mais jeune fille mobile solo bambanda au moment où tu vas na battre c'est ça la matin tiens mobile à l'aise et là on va tiens mobile à traiter c'est mobile tu musele kama solo bitumba ah tala mwana ndeba mudenge mwana mafifi mu comme na isoki ngana pour nous se bangote donc te faire bango te tika on te mobile ba tranquille yango mo yana mo kuite ba yo kuta nda kute mobile faut tiens à l'aise et là tu musele ye bando vérifier na papa bana mo ko fimbia ouais on a bana fimbité wapi basa tango tala tala wana tango kena musana tango kutongo na musala ah moi c'est moi comment vérifier nga so katika mbongo nze 3000 mati 4000 ko sala ki a traiter moi puis mela yo a traiter ba kisi mbongo salela te yo vérité libale zaka wana bana nde bakola mais libale za bino mbale oya libala soka bengo ma chérie yo ka ba muleni ti synthétiseur pain bando botamo na chérie dans yo neti moi soda papa yo bina ochaga te oui j'allais votika libala pe moi matangala on na sekina libala faut provoquer o kama bato mobile soka ga c'est famille ma femme mobile soka ningi moi c'est femme ça kana kachanda ko boyete faut ba stratégie so mon mobile uti musala ye toli na pesi yo so mon kan yaya kendo late lambo isala ke zuwa wa pekisa ko wana molata akana kanai isala ko etika katika yo tama ko mono late on ya kucho ngo ma ça posa ko bima mote me bando bang aso na beti crochet par bima ko to ça na ko mana bima ki ti bosa ndako uto ya kate sa nini okangi ete non salela ba c'est mamiki au moins mwana mobala ba kusular na baro zo tije sular makamba kuta na mwana vie ba beteli mabaku akoma soka lale meli de bière te ma so pongi na miso ko tele sular sa sular te makamba kuta na ngo ba choquer le cas azana moteme soka lo kwa soda ke ndage betre ye ba kote ya soko kola bia mingi bakola mabe ba nyos ba kendaka bar ba lingi kuitite makambo le cas soka lango te ko lota ndota bien te faut que bana fi betre tona mukilo ko beta katolo te atome ma bible zo sambela na no kotilo la te que ba mais ma bible va tondala ba verset ba ngwate tondi ma te ba ko sambela te ba sambela te est-ce que nzela mula ba banda ngona mbango makasi na katika chokolemba te ba ya sima ba ko double te que ba re sambo ka bilona lela te nana yaki na nane kwa lelela alors oso michola pona ni ozanga bilamba utambola mutakala bango poto biso kisasa bakuta tokufa bango mbeti biso bitoko tonimbaka te komesana bandunda na bamatembele mabundi ekonda soko beti biso la piaka na hote ma batimbela fomelama embele batondala baverse ya bible mais so tambi kotambola na bango désordre so mezo bisa ene muto sambela comportement boye abandi baverse makasi mo akoka e ke bana fi combien so pesa batu ko sambela bato basaka na église alambela ba passer mais comportement mabe au katelo ningala na quartier poso ko évanoui après bandoko sa amina lele asa yindisi na webi mabe maître milinga ko sala pia ya libabete ba famille to ya nzamba yebi yo pourquoi mutu mbongo bakanga ka endo kitata bomi mutu na kisi osamona mutu mbongo bakanga endo ka bomi mutu nyosa ko bacha ko pesa moyeba boya sala pia ko me charge nyosa mabe na famille kende matanga famille to yebite batama na kitasi mabatimbela yo tango mosusu nani okobeta ma innocent au moins mwana mobala ba kusular na baro zo tije sular makamba kuta na mwana vie ba beteli mabaku akoma soka lale meli de bière te ma so pongi na miso ko tele sular sa sular te makamba kuta na ngo ba choquer le cas azana moteme soka lo kwa soda ke ndage betre ye ba kote ya soko kola bia mingi bakola mabe ba nyos ba kendaka bar ba lingi kuitite makambo le cas soka lango te ko lota ndota bien te faut que bana fi eza lokola ndaka kofutela babongisa yango koleka pa na bino te mokolo kolongoza na susi oyo mokili ya nyongo komisi yango ya yo mwa nzambe apesi yo mbongo na mwa sante kitoko moni baninga pamba maître obi mokili oyo okopolo konena bazala bapatron ava yo tala place basuka tala lisolo bakontiminene badondo na mokili basuka wapi omona patron atya bambongo na banke bamilliardaire makufa na ba 57 ans 60 ans papa moko piatere bosolaki lelo komisi 80 ans okamwa te nana bombi ya umbele na piaka na ye zambe témoin maître kosakana na vike oyebi mokili te fanda nye koseka moko na fulu te po ebete la fe comme ane bonisaka bato na feti ma oyeba ona mingi loba mokie kasi alikelele na kati ya samba bangaka nzoko pale kai na munene mutu mutakokasa la mezira tai na sukela ndenge epesamela yo kasi soko sa munene la to aliaka bien koleka biso batantoto mike ndenge sante bakamela yo oyeba maître oza bien ah to sala ka musala salite soko sa ne konzo ko matate amen kasi ba fulu ba saka mibua so ba sangana kibomo ke benda pesa to musala te kufa imata kanini ke alors bongo yo kalo salela
Rassemblement na zolo besoin kana. Avec le temps on a raté, ça va qui pondi, animba raté. Animba. Et comment on t'a la ponimba, ça c'est là. Faut ça là. Obanga munena mukilité kangama na nzambe oyo koya. Soko tali ki un jour to okufa tela muninga fier pona. Yoko li solo. Bafinga biso nini 30 ans ndako to sela ka fufu to tanga te ba fandire bandaka kisenzo. Merci. Ye patron ko na famille bien ba poto le nyos. Tala ba jeep bandako tina Paris, tina Frisi da sana bandako. Yandanga bien. Ba garde corps ko lata bien. Moi to ko kae. Ko tela biso le nyos. Yoka to lieu. Comment mukolo patron ko kufa ngamo bola kisenzo na kufi toke kutana ba voisin na cimetière kinkole mutako benga na muninga banda kuna ba voiture sundoli ndenge ona ninga kota ba piakia na matikuna cimetière matito sokola mutako kata vanité sokole ni sangana mukilipona kosa mona patron kufi ba tiata $100 la nzamba saka mopao 0 sur 100 tout est vanité kolenga raté Maître, bisanga mukile saka pona tangu mukie soko kati motema nyoso na maye kolengisa muninga te nzote za mabela pamba to batela kote to kokota lola to yaki ya nyongo oye libela te ko cha muninga fierté ato kati kofo kati mande fo nuna te ato bombisi ka pembe na yomba mwindo matame ko dessiner te ko ki manzela to seke ndo kufolo lendo no pona songa mutu tant que l'homme qui l'a yaka tchaka batu kaka alors yo recherche baninga pona ni maître na te en vérité ko le la raté ceux qui maté mabe ini famille na yo yana maté muso bateyo na pesa komi ko bangi na ndako na te en vérité o le ka ba enfoutement sorcellerie blocage ya nini na pas d'exemple pantalon pas qui poche pour bamba ou négligé oui ko lata ngum ko le ki obo seno chema 3000 na poche autant blabé 3000 ko ye ça ka enfoutement de fouté yo abu ko ma enfouté ban la télévision ma malédiction donc on va te passer lui sur que poche na kina mbongo mebunga moli ma gaspilla rien ma fantira ne le kitro to lembi matia ko bangisa Ezoya parce que nzambe na satana le ki makasi nzambe te c'est satana lingara biso te na mato vivre ti oza se kalingara yo ko bangara te ko tia vi kaka maître na te yo vérité na père exemple ami to bangara trop tant nzambe so yo ko kité ko forcer te omoni ba ona ba voiture mingi ba bonga ba simba kisité azela rapeta anyoko ma ko le kayo nanga maîtrise ma confiance le la sepeli mususu ba bonga na ndenga bien te mususu nzamba kine le patron mais na buto so ka pongité abimi après ça mbongo mapimelo santé na moi mopao mais na butu mbetu kitoko lokola inter mais soka pas là azo pongi banda fait un petit 4 le bela ko si ko tumbanga lokola koya po mais yo nzamba pimelo mbongo makabelo santé a ofele olia badia tola na maya lobo tongo ba na litoko toko koma 6h ma oyeba esengo tu es sa saison yo sa côté ni bimande coopérer ko kanga pays faut titena no coopérater courage de belle bimaka na tongo bana makaro compagnie aba zongo na poko ma sachet yakate elo ko sebo mayo ebi bale mo boya entraînement mo cha bina match non net minute pe mana mbango physique ko kandenge e bela schéma sa pratique ko coopérer rien so yi bolongi na tongo bokena kwa quartier bo bimina ba massa bando comparer ba voiture ndiro somba ta pina velo parce que ngana na jipo te madalo wana neje ba o le salaire parce que pina velo pambo so somba so le salaire kana baninga bazana copie na masolo tant que ko ma kwanza le chauffeur kangi parler ndo kifo cha nani fungwama okomina acha koluka bima na ote yo vrai maître nzamba lingaka yo paso batela yo soka lingaka yo te ndo comité ti ko pesa vie na o faute famille pauvre ye talinga te mais courage ba nyoso ba bonga ba tamba famille richité ça positif na vie kangama na nzambe pe mukolo ko kufa te tika bilela lela église munene ça la raté frère bis motema koto sambela ko changer te koto ça qui référence na yebité to kuta na porte alola banga tout ça veut dire par finga oso ba bolole otanga te mosala ba leki mo na parler na maman ba tela ko lika bal ba sende ko na biso alfi biso beto sanene alors so lela ni frère ta condition vite vivre ngana yo so ça mutu mo ba fo ba kimona ba dunyos mais osana mwasi mo ba lela ka ndenga kutela yo bolete nzamba pia ka mutu nyos na degrafi na numéro na ye atozo ka 300 kemba ko sana mwasi mo ko lela ka pia ka wana e bele ba ko saba bo malibana na bino mo ba koka Boutou moi ça m'a remis ça, ça conseille na tango te na boutou moi là bien. Allez là yo. Amen hein. Toni na pesa yo. Oh 2013 courage. Ya le kola ba na nyonso. So ça qui dit ba obukana. Wana famille pauvre na songela chaque fois lenda. Est-ce que monter faut dans na fête qui para masanga na biloko ba yela kaye. Alors.
Parce que na maison kaka langwa simba nzela. Oui na famille pauvre makasi on dirait na patron na misalo on dirait mo pao. Risque. Ata otanga to lia français na anglais zanga sans frater. Bima kendo coopérer tant payer ça piaka. Amen hein. Tu vas tanga balinga ba copiter. Tant que coopérer ah non moi j'ai beaucoup étudié. Misalo on est à niveau na ngapé tu fois hein. Qui ça piaka na cuisine zo me français na anglais piaka onena. Ah. Sangata fait un frère, mais quand tu es sur un coco, et comme on a mis un ami soutenu, on a relâché la vache de connaît dans le roi. Donc ça a un pays tout ça. Voilà les gars dans Gabon. Amen. Ouais, ça me qui la mati quoi, tu me dis que la moninga jamais n'a pété. Folenda. Mais tu là-bas c'est comme merci championné ça. Pour les rater. Sauf que tu as sur la côté de la position pour chola yo. Mais si tu as pas sur côté de banda bon moi na tu kufa te nzamba sana yo. Na ote ya offre. So tu es FIFA kama to papa muso aza ko saba na 7 salaire amukie mais bana nyoso malade zate. Même na famille ba kama kaye. Comment papa Antonio là ba ne bébé salaire amukie mais ba so vivre kaka. Mais patron ça ba na misa tout kaka tala ba porte mais là sur son hôpital. Nzambe soka kinelo grâce au kamo. Na miso ba to mono fo mais la vérité ça laisse que le patron. Mais la miso ba tu patron les cas mais la vie yo so vivre kimia. Quand tu as dit que tu peux jeter, même que tu quoi là, ou l'autre bien. Quand tu as dit que tu as sauté, tu as dit que tu as calme, c'est grave. Fais ça confiance, tu es à l'aise. Tu es à l'aise, tu es vivre le rôle à Koba. Attends, tu as dit ça, Ali, tu as dit que tu as posé Kuba, moi tu me l'as Batama. Si tu as dit que tu as dit que tu as dit quand tu as vu là, tu as agité. Et ça, le rôle qui est à 100 francs, au côté de la mission. Si on a un souci dans le faut que tu aies Bitala Tala. Si on a un 100 francs, quand tu as la balle, si tu es là, on a 10 000 façons au côté de la commissionnité. Alors, il y a un 100 francs quand tu as la mission. Si on a piqué plus, il faut que tu aies Lola, Lola. Est-ce que modèle n'a pas le besoin là? Non, non, bon gars, tu n'as pas terminé. Ce que tu dis, c'est que tu dis bon, ma faute, mais qui dit ça? Pour le cas d'engagement, les qui ont poité, danger. Si on aura 30 000, c'est l'engagement 27, 3 000 étiquettes à la combattre. Mais on aura 30 000 d'engagement, c'est 70 000, 40 000 euros à côté. Il continue aussi à sur la vie à concurrence. Moi, où mais la vie? Keba, Nzamba Lingibo était. Vous allez aller que Bongi a fait Italie, il y a un peu tout dans ça. 16 ans. Si on a pas de tondolo. Mais après paka bana miki ba kulukene école oya tondolo ba mama azemi mutu mutu na ngai na mo ebo wela na foye ba place ça tout est vanité olenga raté maître bisanga mukile saka pona tangu mukie soko kati motema nyoso na maye olenga saka muninga te nzote za mabila pamba to batela côté to kokota lola to yaki ya nyongo oye libela te ko cha muninga fierté ato kati kofo kati mande fo nuna te ato bombisi ka pembe na yomba mwindo matame ko dessiner te ko ki manzela to zo ke ndo kufa lolendo no pona zonga mutu yo zo chola mbolo ko pokuche na zamba muke omoni nzo ko pese valeur or mbolo ko zo chola yende ya yanzo ko ma oyeba yo ka to lia mbolo ko bata ma kwa kima mingi na zamba ko zo pese ko bata ma fungwama ate yango pete est-ce que ça y a? Tolina repesa yo. Ceux qui va la qui va la chef coutumier. Quand elle a tout à tort dans mboko ko la moitié le kumu. Tout nanda bikila mobile sur na dibalo ko bela liboma. Boyete. Faut comme on va lever. Libalo tout lui pour la masse de diversité langage. O pesani na libala. O yaka libala na komi qui dit ça. Bando botre mobile mwana makambo chanja. Car attends, on va libala no bodité. Si on va la conseiller à nda ku pain. Wana yo mbangu shero benginga o lo binini o. Bando botre mobile mwana makambo chanja. Amen. Pour quatre mobile mangala makasi on dirait ba coordonner ba coup franc. Risque et bela basi. Ceux qui a commenté comme mobile pia ka 3 mois comme ça mobile boy. Ça zo kun baga fufu. Ça zo kun ba fufu mona. Papa bana zo bimana ndamu yana ne katelier. Obala komi boy. Otala lutu na sa kantini. Mobala soko ma boy ndamu tiko koka komi boy mobimba Ngamu wana sekina. Nante ya vérité bo sele mabia ngomi bale bazoki marabino. Akolo batelera sana pia ngolo ko sambo soka kima to sana bana seti. Faut jana. Si tu so akuta na basi mama manyo. Wa so nano sombita megiso soka kangelo mobile ko sala ndenge. Onena. Soki papa bana uti musala ye. Aka la TV.
Tango ozolamba libanda kolenda te bakopesa kombo. Tango ozokotana ndako kendele papa bana kola mise. Tango ozomona boye moi aposa kobima. Ata babenga na telefone akosaka na olanda émission nzoko zotanda ozolekala kesengo te. Salela. Ozoka libala petebe pona lele ça. Est-ce que soya? So bosoloni mingale na poko 19h ko tsa dossier. Papa bana na soka kingo pasa simba kala. Asi mona no kingo netu mtazoka basi. Omona folie me komata na butu tongo ekita. Toujours no nande. Toujours na